Mokolo moko ya matanga mokotiama na ekolo Congo démocratique mpo na liwa lya Eduardo dos Santos, mokonzi ya kala ya Angola, lobi na Barcelone na Espagne. President Felix Tshisekedi ya RDC atindi maloba ya kobondisa bana ba Angola na libota lya Eduardo dos Santos. Bituluku bya bato bazali kosenga demokrasi bazalaki na nzela na Khartoum atako bazali kosepela feti ya Aid Alda ya ba musulmane, bazali kotelemela basoda babotola bokonzi na ekolo ye. Ministre wa yambo ya Libye atiami na bayi parlement Fathi Bachagha oyo azali kowelela bokonzi na mbulamatari etiami na Tripoli alaki kokende na engumba mokonzi mikolo mikoya. Azali wuto sanza ya mibale na monele ya mboka mpo na koluka kotia na esika mbulamatari na ye. Mokonzi ya Sri Lanka Gotabaya Rajapaksa akimi ndako na ye na Colombo nsima na bituluku na bana mboka na ye kokota na esika eye.